Voyant, voyant. Bozwa, bozwa fond. Alinema, alinema. Quelle est sa chance, telle sa chance. Yaka. Voyant, voyant. Alinema, Yaka alinema. komonisa. Quelle est sa chance, telle sa chance. Nyonso ya yo oyebaka te bakoyebisa yo oyo ekoyela yo na oyo ekosukisa yo makambo na yo. Koyaka boye te. Quelle est sa chance, Mbate na mokila ayebisa yo abi. Un à un. À rang. Mettez-vous en rang. Ensemble, ça, rapide, rapide. Mettez-vous en rang. Moulongo, boya, un à un. Grand voyant. Yaka ngai yeyo. Yo za voyant te. Vieux Koko. Ekokoyaka boye. Ba dezo te. Tala. Nga nga biloko oyoma nzela oyo. Kanga milimu mabe. Yo za ndeko ya Raf Kalemba te. Na Irlande. Nakosi. Eh bongo. Mabongo na bino tele bongo na déjà makambo te ezoleka awa. Ya? Boa moto Vieux Koko. Yo fana Kingabwa te. Yango ezolakisa na nzela oyo. Awa omati kinga taxi ya Kingabwa. Lupango ofandaka. Fille moko azala chaque 2 heures afa soki alali azomona yo. Dis monsieur na mulongo un peu de ordre. Mais nzala mulongo bato baza ebele. Bato bayaki kutu avant kutu batalisi te ata ye moko. Yoso mvoma leka Ça liboso. va, ça va, ça va. Calme. Zela poza posé. Jeune homme. Osomona nzela oyo. Lupango bofutelaka bazomeka yo. Mais faut oleka l'état eza papa voyant. Mpona yeba moni komi na niveau nini. Est-ce que comprendre? Nazo comprendre. Un à un. Voyant, voyant, 500 francs. Soki mbongo te longa direct mpona sala bato Je n'ai rien mon Ça va, voyant. zonga nsima kuna. Grand Eza mambo Mais fele na eza te. 500 francs. 500 francs, papa, soki oza na mbongo te longa déclasser directement. Grand voyant. 500 francs. Non, tu as lobi. 500 francs, jeune homme. Venez à l'arrêter. Dis-moi, ma fille vient. Yo yaka. Papa, il vient, viens, viens. 500 francs. Mpona kotalisa. Ouais. Sikoyo naza na mbongo te sikoyo. Ah, longa, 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 longa. Longa, tu expliquer te longa, longa, longa. Longa, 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 pembe. Un à un. 500 francs, 500 francs. Ça, là, moussa, on a bien, bah, qui a passé le loi. Voyant, voyant. Yango tala ye. Ah, fais ça, ma fille. Yo yaka. Te ya ye. Ah, ya ye, ça va. Ça me sera rapide, bah, qui a passé 1000 francs, ça rapide. Main droite. Droite. Ya mawa. Ma fille, tia boye. Mama oza na ndako aza mama na yo te. Mama na yo akufa fa na accident. Azali commerçante, femme commerçante. Leur avion ekwei na Zigida, mama na yo du nombre. Mais papa na yaka na libala, ozalaki mwana moke. Yango ezolakisa awa. Mama babala wana nyokolako makasi. Ma. Talanga nano. Malembe papa. Te namoni déjà po ya ye, ça va, ça va déjà. Ah. Yanga talanga rapide po. Non, non, c'est là. Po nga nga monaki liboso na ye. Malembe papa, naza voye, naza mpona bino nyonso. Ah. Yaba. Nga nga nayaki liboso na ye. Non problème te mepesa na mbongo. Ah. Mbongo nazwi mais zela zela na molongo. Ah, sala naza pressé mpenza mpona makambo vi na ngai mpenza. Alors ma fille, zala tranquille. L'état zata foyaka papa papa voya atalaka yo. Est-ce que comprendre nga bien? Allez, songa nsima. Allez, monsieur, on place. Tala, bozala mulongo ko, bozala mulongo. Bakila biso avant biso yo boni ko mulongo. Oh, bozela bapeti. Boza na mbongo te jeune homme, bozo distrait pour rien. Allez-y. Non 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 mbongo, nga makambo pere batani makambo te. Mon frère. Boza mikaka to na famille na yo. Bozoluka mosala. Mais mosala ozozwa te. C'est vrai, c'est vrai. Osouffrir trop na ki chômeur. Moto azosala oyo boye famille na yo, tata mwasi na yo yeyo. Eleni. Tata mwasi okomona Eleni te. Nakosi Eleni yeyo. Yango edesina mama Eleni. A changé kombo? Kombo yaka nani? Ah. Attends, kombo nani? Antoinette a changé kombo. Attends. Ah, Antoinette, voilà. Yeyo. Antoinette. Aza nzela moke awa. Oh. Mobali na ye. Mese Ngadiadia yeyo. Ah, monsieur. Nabosani tata mwasi eza Antoinette te, eza Madeleine. Madeleine? Ah. Attends, tia liboko, tanda liboko na muna sanza na moi. Oh. Naza biko na bik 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 bik. Bik oh. Non non malembe non, malembe. Bakutala liboko zala calme. Ngabela atalisa nini? Te elongi lokola moto akangeko. Oyela biso Ondire osala makila, ondire makila eza bien te. Bauta kozwa makila mikolo. Monsieur. Ozoyeba likambo oyo osali, osemi désordre na famille na nga yo. C'est mec, c'est mec. Bozela ngai, bozela ngai, bozela ngai. Semba yo oza kotelema. Bongo ata zoba. Mokonzi aza. Allez, zela. Zwa ye. Non, c'est mec, zela. Nyama kasi. Monsieur. Ozwa chimie te kaka ndenge oza boye. Na couple ya général. Sikoyo oyebisi mwana général ke wana tata na ye te ya liboso cet après midi oyo oyo mama na ye te. Donc général na mwasi te baboyana lelo, baboyana mpo na yo voyant. Jibaka ja mwana. Donc ce que tu auras semé, yango wana sikoyo lelo oyo oyo oloni yango. Semeki, bosambisa te, bozela ngai tokende. Senga Nzambe pardon na masumu nyonso. Asakana na nga, ayimilia nga na miso ya bato. Mais, mais, je suis orphelin. Mon colonel. Kanga monoko. Bana bavatilier. Ti kanga bantu wana, kanga bango. Tokei alors. Kende na ye, na ye biso akosakana na nga te. Moyibi, tala mbebo mudinda.